Voilà, bande ko balandi bambo te na bino bisika nyonso bosangani donc plaisir eza biso ya ko yamba bino susu na émission oyo tozo tourner depuis Ngafura esika nini toye vraiment na mana bana na libota mbato yo c'est la vitaye na niveau ya bambisi puisque toyebi très bien que bambisi liamaka na ndenge ya osana te puis na Paris eza très cher na Paris surtout na Europe au nyonso uti Kinshasa ezalaka très cher et donc ya wana vraiment toye awa pour na koyeba to comparer un petit peu parce que la fois passée tozalaki na port ya Baramoto to mona ezaki moins cher mais ba yebisi so abino il faut qu'il y ait vraiment na maluku donc esika nini vraiment beaucoup zambisi il y a prix il y a bien il y a donc tozali awa donc pour na ko vérifier surtout pour na bino batoueur na ba poto de façon que ouais donc de façon que boyeba ko ça la différence entre esika nini okoyi ko sombela na esika nini oko sombela te donc awa to sombi jambisa okauka bona bazo sambisi nini ah mbisa mai OK d'accord alors mbisa yoza pêcheur qui ngazana mwana kaka musala kaka osala kande mwana ba mère ba ebu oti poto na kade bona biloko omemeli bango to bango lukeli mwana kama mkesu ngipe pale kitoko makasi mena omemi biloko te na moni na memi yango na omemi déjà eza ochanga isa na kotiba mama basali kitoko bana poto esi baoni bana poto biso pe ka to komaka kuna kaka possibilité déjà te tito komi kuna te mais jambe ça sungi to komaka donc idée no na kata idéologie au boulama que un jour osala mikili quoi ozala âge nini 14 à 14 ans ozala moi mki donc d'ici au 18 ans ozala ba sens wa jambe nda sunga kaka tinyo te pa jambe kaka OK allez ba courage na boulot no donc voilà on va ça ba leki na biso o ba ida biso koto yo donc ce va salim salam ala mouer moto libéra ba on ya mike donc petit comme on a rien to libérer aux ala bien hein au CP là donc voilà donc tozali awa mera esi on bino photo que tala siko mbisa ko mbisa mai mbisa mai donc to sisi masolo mbisa ya okauka siko tokena mbisa mai babina bo apeli su et puis na moni pe ba kwanga eza pembeni to tala pe ba kwanga c'est ça ba kwanga bien donc to récupérer on pour tout maintenant on a d'avant pouf voilà nezo tamla na maya OK donc on a tout ça la publicité pour na bana poto baya osomba ba koto mais oyo za bambisi oyo za nilo nzombo musombo d'accord OK apoka nde wana musombo est bien alors voilà auto là pas fancy hein d'accord